te biso mpe tokolenga te tango bowumbu ezali spirituel ya kodépendre ya satana laka vocation ya Congo efo esalema bandeko napesi bino mbote mingi ngai ndeko na bino mosusu pasteur Tito Kalatanga église de Dieu en Jésus-Christ tozongeli bino lisusu mpona kotala bomoi na biso par rapport na bomoi na biso elongo na oyo akelaki biso mokili na biso Adonai oyo ebyangami na bible éternel na basi mbala elekaki tobaki ke esengeli mpe otelemela te oyo mokeli na yo aboyi non seulement mokeli mpe aza nzambe lelo tozali kokoba kotala likambo monene tozokoba tozotala ezali mpona ekolo na biso tuna mpona ekolo na biso par rapport à bikolo mosusu te tozali kotala oyo ebi comment détruire un peuple pour ne pas devenir une nation. Comment détruire un peuple pour ne pas devenir une nation. Lolenge nini tokokoboma libota moko po ete ekoma ekolo te bajuriste bayebi eloko babengi nation nayebi te ntango tokokende moke okomona ete ekolo na biso ekomi nano nation te mais ekomi nation te mpo na nini et pourtant depuis 1885 ti lelo bato bazali kobika na oyo ezali mboka Congo mais eloko nini esalami nano tokomi oyo babengi ekolo te nation na français biblia epesi biso bandakisa ebele mboka ese ekufaki ekolo babundisi yango mingi mpo tokoma ekolo te ebandi lelo te bandikanga mais tozwa bible ya au moins 5 stratégies okotala malamu bastratégie oyo bamitambo nyonso basali mpo biso tokoma ekolo te tozalaka lolenge tosali mobulu lelo lobi boye mpe na nzela molimo santo piste ya solution ezali oyo apesaka biso mboka oyo nkombo ya Congo azali soki totelemeli piste de solution oyo tokokoma ekolo te bolamu na biso mpe ekozala mingi mpe ekozala kaka bapaya bakokonza biso tokotanga makomi ete oyo totalisa biso lolenge nini bandeko oyo bazalaki na kati ya mboka moko me bazalaki nano ekolo te. Kanda Exode chapitre 1 verset 9 à 16 nde esika tokobimisa bastratégie nyonso soki otali yango malamu okotala malamu na oyo etali mboka na biso bitumba eza nde bitumba kotokoma ekolo. Amen. Natangi na mukanda Exode chapitre 1 verset 9 au verset 16e. Landa malamu ndeko na okende malem. Il dit à son peuple: voilà les enfants d'Israël qui forment un peuple nombreux et puissant, que nous allons et montrons-nous habiles à son égard, empêchons qu'il ne s'accroisse, que s'il survient une guerre, il se joigne à nos ennemis pour nous combattre et sortir ensuite du pays. Le verset 11 le dit, et
Et l'on établit sur lui les chefs des corvées afin de l'accabler des travaux pénibles. C'est ainsi qu'il bâtit les villes de Python et de Ramsès pour servir de magasins à Pharaon. Mais plus on l'accablait, plus il multipliait, s'accroissait, et l'on prit en aversion des enfants d'Israël. Alors, les Égyptiens réduisent les enfants d'Israël à une dure servitude. Ils leur rendaient la vie amère par de rudes travaux, en argile et en briques, et par tous les ouvrages des champs. C'était avec cruauté qu'il leur imposait toutes ces charges. Le roi d'Égypte parla aussi aux sages femmes, les Hébreux nommés l'une Shifra, l'autre Pua. Il leur dit, quand vous accoucherez, les femmes des Hébreux, et que vous les verrez sur les sièges, si c'est un garçon, fais-le mourir, et si c'est une fille, laisse-la vivre. Amen. Usambe kolo pambola lilobana, pambola libota na yo, pambola balandi nyonso. Oti asolo makambo esalama ezali kosalama lisusu na kati ya mboka na biso. Sunga biso po moto na moto ayeba likambo ya buumbu oyo ete yo mopesi nzela tokobima po yo mokeli na biso mokeli ya Kongo. Na kombo na Yesu Kristo tobe. Amen. Bien-aimé, siko zali tikana lobela nano texte. Lisolo eza ya bana Israël. Bakota en Égypte. Babikaki malamu na ntango ya Joseph. Mais roi oyo alandaki ayebaki Joseph. Pharaon alandaki ayebaki Joseph. Ekomaki ngonga moko bana Israël bazalaki kobota mingi pe bakomi ebele. Roi atali abitete. Soki totiki bana Israël bakoma ebele boye pe lisusu bazali bakokoma makasi ya koleka puissant. Esengeli bato oyo tozwa ba stratégie mpona koboma bango. Bien-aimé, stratégie liboso Pharaon asalaki nini? Stratégie liboso tokomona etikali mie. Pharaon abi non, ndenge baza bongo bopesa bango misala ebele. Non seulement misala ebele, mais bopesa bango pe ngonga musala ebele. Comme ça, soki balembi bazo sala mingi kolia penza ezokokana te bakokufa ebele. Voilà stratégie liboso au Pharaon abimisaki. Vraiment stratégie moko makasi. Ndeko eza lokola moko na mboka na biso. Uta 1945-85. Ba Belge bakoti. Basalisi bakoko donc misala kosakana. Bango bazaki na posa tokoma ekolo te. Totikala kaka mboka. Oyebi yango malamu. Opesa bino mwa histoire moke. Lokola histoire ya Maïdom. Oyo pona kauti kokata bato maboko. Embongo wana bakende kosala ngo jikamina lelo. Bapesi misala. Bakongole misala eleki makasi bazali kokufa mingi. Esili kaka wana te. Ti lelo ndenge moko bozana balibane bazofuta moto $50. Metala ba intérêt na bango. Soit tabi zui bato na biso oyo bazali ba temporaire, soit bazui bato na biso misala ya kosala par rapport yango mona pe soins médicaux eza un peu difficile liwo ezali kokota. Mutuna na biso ezali Pharaon wana eza nani? Pharaon alandaka biso aza nani?
nani alandaka biso o stratégie moko mabe ya koleka mabe oyo ezosalama ete ya solo bakoelimine biso na kati ya mboka oyo nkolo yawe adonai apesaki biso. Bandeko, vraiment nasengi na chaque congolais banda likolo na se totala likambo tozali kolela mingi me mpo na nini ete ya solo tozali kokoka te kobima na yango. Nazali kozwa exemple mosusu oyo bokomona stratégie mosusu. Pharaon ntango asali boye bible elobi ete bana Israel bazokoma lisusu ebele ya kosakana te. Bana Israel nde batongi bavile wana o batangi mibale wana minus na ville ya Ramesses. Bahistorien babi na 1290 avant Jésus-Christ. Donc bazalaki bango nyonso na misala minene na kati ya bamine na kati ya misala minene bazalaki mpe kosolola entre bango. Nayebi te ntango so Pharaon amonaki aki bato oyo bakomi kosolola me bato bazokufa bakomi kosolola Égyptien bakomaki nango baparese baoseloko. Pharaon abi me soki totiki bango boye soki banguna baye bato oyo bakozala banguna na biso bakozala libéré. Et c'est là où Satan azokanga biso na mboka oyo na bapharaon mpo tozala libéré te tokoma ekolo. Problème ezala nga nde lelo nde ekolo eloko mosusu te mais ngonga ekoki biso banso elongo esengeli toyeba nano tokomi ekolo te esengeli tokoma ekolo. Yo koloba ngai non tozala na constitution yango ewutaki wapi. Na bandi émission passé nalobaki na bino mboka nini yo komona constitution bolobi mboka yango eza bachrétien mais article numéro 1 elobi état laïque. Balobi nation chrétienne te balobi état laïque. Naleki na stratégie ya mibale. Stratégie ya mibale mpona ete ekolo esalama te ezali koboma bana mike. Tala ete ndeko Satan ayebi ntango ete bakumbaka zemi na biso Satan ayebi bamagicien bayeba bitwale oyo toza nango na Congo biseki ezali te. Stratégie ya koboma balukaki baboma par tous les moyens babomaki baboma par tous les moyens bana mike hors de Pharaon apesaki. Même na ntango ya nkolo Yesu Masiya soki otangi mokanda ya Matthieu chapitre 2 na rekomande otanga na ndako okomona ke ntango Herode ayebaki malamu ke Herode ntango ayebi malamu abi mokonzi mosusu akoya abotami atangaki mpe makomi bayebisi ya solo eza na mokonzi oya. Bamagicien bautaki mosika bamonaki étoile na ye eza lokola eloko ndenge moko na Congo. Na Congo lokola ezali mboka elaka ya nkolo Yesu Mesiya ndeko bétoile eza ebele bétoile yango eza ntango mosusu bameki par tous les moyens ete stratégie wana esalami na mboka na biso koboma bana mike na lolenge ebele. Nabiki na 1990 na mboka oyo bayaka na eloko moko bano ya 94 kotala seni pitoyable na mboko ezalaki na kisi moko baopesa basi bazopesa bango mpo babota te mais eloko elekaki bano babotamaki mingi bana 1994 eyebani awa bazobota te matrice ezali te. Donc koboma deja na ndenge wana koboma bana mike gloire à Dieu tozali kaka ekolo epamba soki nkolo apesi elaka na mboka moko mpo akomisa yango plutôt tozali kaka mboko epambama soki nkolo apesi elaka na ye ke mboka wana akomisa yango ekolo na ye kino akokoma kaka wana. Tala Pharaon asalaki ndenge nyonso mais Moïse abimaki akende kovanda kaka na ndako ya Pharaon. Nalingi napesa témoignage monene oyo ya ngai moko bandeko nayebi soki ngai moko nazali oyo moko oyo esengeli ete Satan akotelaki
mama aboti ngai na mama na ye babwaka ngai ntango naza moke. Lisolo nayebaki na nzela ya leki ya mama na ngai. Salaka kobeta bale alobi tala ndenge tolingi tobwaka. Ezalaki ndenge nini? Ete na ebandeli wana ntango baboti ngai nayebi te soki ezalaki 1 kg 500, 1 kg 600, 700, 800 nayebi na ngai te. Mais lisolo ezali ete koko na ngai wana alobi nabotamaki nzoto mike baluki solution ete babwaka ngai basala tu babwaka ngai soki na wese soki wapi toyebi te. Mais nini esimbaki bango ekangaki bango? Ezalaki loboko ya Yawe oyo lelo aza nzambe na ngai, oyo azali nzambe oyo akozala nzambe yekolo. Mama bazwi solution bayebisa papa na biso abandi kosala na HB PLC oyo boyebi yango malamu na Kinshasa. Otali Wileri wana bozali aveni wana, otali Marsapko. Papa bayebisi papa abi jamais mwana na ngai akotikala kaka mwana na ngai. Tala ba sacrifice papa osala kokende mosala tongo kopesa ngati ya nini alingi ngai ake azongi mosala bango zali papa akomaki lokola temporaire. Bongo 2 mois après na reprendre kilo na combien oyo mwana mama na ngai. Bandeko bota la stratégie ya Satan na Pharaon ezali mama na ye na bakoko na ngai. Mais simbaki te. Pour nini eza ngolo ya Yawe. Ayebaki bien qu'un jour na kotelemela ye na ndenge boye. Amonaki déjà étoile. Que ça très important. Ndeko tika na ye biso lisusu. Na kati ekolo oyo, na kati ya mboka oyo, komba monene ezali komba ya ekolo nation. Soki totali nazali na ngai chrétien nazali kimbangiste te. Yesu Masi atikaki religion te, atikaki nde ekolo. 1 Pierre 2:9 elobi tozali une nation sainte, une race élue. Nazali koloba en tant que chrétien, nazali koloba nazali kimbangiste te, loin de là. Nazali na religion te. Po eti ya solo ndeko na wayebi soke Simon Kimbangu fut le prophète. Tangani na bango babi l'église de Jésus-Christ sur la terre par le prophète Kimbangu. Donc nazali kolobela lokola chrétien. Pour chrétien azali oyo azali ekolo babengi ekolo ya Christ. Abimisaki makila pona yango. Lokola Abraham abimisaki makila pona ekolo babengi Israël. Donc Israël ezali ekolo et puis biso pe ba chrétien tozali ekolo. Nazali koloba ba oyo bazwaki étoile wana pona kolobela ekolo. Simon Kimbangu a prophétisaki komba ezalaki ya ekolo. Congo ezalaki peuple pamba na kati ya non congolais azalaki peuple na kati ya nani na kati ya Congo. Na tango na ye ebitumba na ye tanga yango malamu nayebi te nga natangi kotanga nazali komona ke bitumba ne ezalaki 15 jours peuple oyo ezali awa ekokoma ekolo nation mobimba babomaki ye bacondition babomaki ye boyeba nalingi korapele bino peut-être yo koyebisa ngai me ndenge nini politique ne t'en fais pas mutu akosa bino te eza biloko wana mpe kaka bareligion nde ekotisaki biso soki otangi acte otangi Deutéronome mobimba on parle de la politique 26%. Eza te olobi no ya kaisala mal interprété. Ngai nazolobela mboka na ngai fo ekoma ekolo po ete na minute oyo nazoloba ezali na promesse oyo Yawe mokeli nango Adonai apesaki. Eboyebi malamu carte ya Congo ebima na Capernaum ti lelo soko ke komona kaka po Congo ekoma ekolo oyo akelaki yango apesi bomengo esengeli ekoma ekolo na ye po ete bikolo mosusu vocation na biso ezokodépendre yango même bato azebi mingi bayebi yango. Nalingi kozonga na moto mosusu oyo na kati ya mboka oyo apres Simon nakoki kozonga na moto oyo ezali nde Kasavubu balongolaki na séminaire ya Kabwe mpo na nini
bino bato azebi bokoki koyebisa biso te bobombaka ngo mpona nini parce que amonaki injustice ezali amonaki ça ne va pas esengeli boyo bazali na kati ya Congo bakoma ekolo tala bitumba ngo ndenge ezalaki bandeko wana sur le plan oyo ozomona ya liboso kaka ekoma ekolo mais bacondition akufaki boyebi yango kaka tokeka bacondition wana na nsima na ye na kozwa Moze oyo babengi Moze donc Laurent Désiré Kabila bitumba na ye ezalaki kaka ya ekolo bakongolais bakoma ekolo bakongolais balongwa na esclavagisme économiquement bazodépendre ya mboka mosusu bakongolais bakoma mayele napesi 3 exemples wana mpona kotalisa ndeko ete bazali kaka ye moko te ba Maurice Mpolo ba Molele Pierre ba Okito bandeko eloko mosusu te bitumba ezalaki kaka Congo ekoma ekolo donc stratégie ya koboma ezali stratégie ya koboma mais tozali kokoba kaka parce que j'ai elaka na ye kino ekokoma ekolo ezali elaka ebandi lelo te tanga Sophonie chapitre 3 kotala yango malamu e bapreuve yango ezali komona bapreuve mosusu richesse toza nango bato bazokende bakoloke bipai na epai oyo kaka bazokritike biso me bino boza ndenge nini ezali mboka na elaka esengeli esika oyo ozali ozala na chambre ozala wapi lamuka na message ozolanda yo pourquoi message olandi yo na ngonga oyo ozali génération oyo esengeli ete eleka Congo ekoma ekolo stratégie ya misatu ezali stratégie susu eleki mabe stratégie nini ya misato toza nango ezali stratégie esengeli kokabola bakongolais na mokeli na bango Adonai oyo azali Yahweh soki bakabwani wana kuna moto oyo akoki kosimba bango eza te puisque soki okabwani na Yahweh eza stratégie ebandaki na ebandeli déjà tala ete ndenge nini Satana akabolaki ete oyo Adamo na Eva na Yahweh mokeli stratégie wana relation na communion ezala te comme ça ya récupérer bango bazala bato bazali mayele te kuna nazali kozwa exemple mosusu bande kolandanga malamu nazali kozwa exemple nga na bisi bino kenga na chrétien je ne suis pas un religieux na religion moko te Malula azali moko oyo akufi bapoisonaki mpona makambo ekolo azalaki simple abetango wana na date na exposition ya Bruxelles na date le 28 mai 1958 na kati ya article ya bi l'âme de l'Afrique noire luka yango tanga yango okomona Malula azali kotalisa mindele azali abbé azali évêque te azali cardinal te d'ailleurs na tango wana bakoki kopesa ndingisa te parce que c'était la colonisation atuni bango bino boyeli biso Christ mais siko kaka bino boye na franc-maçon boye na Rose Croix lobi jeune congolais akopona nini ndeko balandelaka Malulu malembe ti akomi cardinal bayo empoisonné tala bato oyo nkolo atia na nzela po te Congo ekoma ekolo na ye landango malamu ndeko na ye tala oyo asali na kati ya katolike bato mosusu balaki contre meme yango po kaka Congo ekoma ekolo ezali kaka ye pamba te ndeko na ngai nayebisa yo ke bato bakufi po Congo ekoma ekolo enake lisusu kozwa ka ya Alain Moloto nkolo apesi ye plan bafaraon balembaka te biso mpe tokolemba te apesi plan ya kodirige mboka oyo euti epai ya nkolo
mikanda eza partout suka nango bapesi poison tozali kokoba kaka Pharaon azali oyo ya kosepare mpe ce so bacongolais bazwi plan wana euti epai na oyo apesi bango elaka Congo ekokoma ekolo bapharaon babanda kobanga kaka toujours kobanga ke bato bakobima. Oui, tokobima na Congo te, mais tokobima na buumbu wana oyo toza nango. Buumbu ezali spirituel ya kodépendre ya satana, ya kodépendre ya barose croix, ya kodépendre ya baframason. Ete poza la mokonzi ozala boye ozwa boye poza la mboko ekoma condition il faut kota baloge te. Congo ezali mboko ya elaka ekobima ekolo tolinga te kaka ete ezali tout est en marche ete ekolo ekokoma ekolo tokodépendre apesa elaka vocation Congo efo esalema yango na sengi na yo ndeko esika ozali soki otali Matthieu chapitre 11 verset 28 nkolo azoloba baye balembi nayebi esika ozali olembi tolembi mpe Congo yango bateka yango Congo yango basala boye te zala fier ya kozala congolais mpo oza na elaka ya nkolo mokeli na yango zala fier puisque Congo azali na choix après Israël mpona ete retour à Christ ezala préparé à partir yawa tika nayebisa yo nasengi na yo congolais zala fier banda sans distinction mais miso na biso nayebi ke même soki ozali mokonzi entreprise mokonzi oso olembi obi nalembi bacongolais kolemba bacongolais te Pharaon wana nde Pharaon oyo alingaka te Congo ekoma ekolo eza likambo na yo eza likambo na ngai eza likambo totia miso epai ya nkolo Yesu Masiya ezali likambo totia miso epai ya nkolo Yesu Masiya ye nde akeli Congo ye nde akeli biso totika kolanda bapharaon eza banani bapharaon ezali bareligion nyonso etondi bapharaon eza bareligion totondi tozwa biblia tobika na biblia tozala ekolo mpo ete Yawe azala nzambe ya Congo ndenge ekomami na psaume 33 esengo na ekolo oyo Yawe aza nzambe na bango mpe esengo na ekolo oyo Yawe aponi ekoma ya ye Yawe asi apona Congo na nsima Israel lokola libota na ye mpe asi apona Congo ekoma ekolo na ye toza na eloko ya kobanga te totika nde kokota bonganga oyebi ke oza rejete banda nano na kati ya famille omitala mingi tala malamu tala mpenza malamu esika ezali si les choses ne marchent pas c'est parce que yo oza na esprit ya kokoma komoki koma ekolo te me nayebi ete mabanga bazobeta yo pasi ozomona na Pharaon akosuka na nzela yo ozali ete moto oyo kokoma moto monene mpo ozali na esprit ya Congo ekoma ekolo kobanga te tozokende liboso tozwa biblia tokanisa makila ya Yesu Masiya tokoabandone bareligion eza distraction ezali manœuvre diabolique tokoabandone basecte balogi ça ne sert à rien nayebi ete ekokwe ya moko na moko congolais lamuka tala napesi bino exemple ya mokonzi moko komone rolling ya Ghana nakotanga komba mokonzi moko te bakutani na Afrique du Sud bazotala nana rolling ete tuna kende na Ghana okoko tuna lisolo kutana rolling na ntango wana ya Mobutu ete rolling azali koloba ete bakutani moto wana atali rolling abike nayebi ke ozotuna ngai ke isi oza président rolling abi oui c'est moi rolling ancien président ya Ghana abi me yo ozali moto ya mboka nini oyo nazali Zaïrois abi nayebi me nayebisa yo ke mboka na bino mokolo oyo mboka na bino ekondima Yesu Masiya Afrique mobimba ebindi tala moto ya mboka mosusu abi combien oyo basolicita ngai nakota na baloge mpo na dirige Ghana na boyaki bien aimé imaginez-vous na rappele eloko moko tala télévision moko elakisaka baimage ya nkondo président Mobutu awa imaginez-vous ntango bazokanga Kasavubu Mobutu azoparvenir koloba ete moi je n'aime pas les désordres mpona moto alingi koloka ekolo abi je n'aime pas les désordres donc tout le temps que
ete baoyo bazali kotelema na lolenge nyonso mpo Congo ekoma ekolo ekomi désordre, faut koboma. La Bible dit celui qui tuera pas de paix périra par l'épée. Congolais, luka ete Yahweh akoma nzambe na yo. Esika ozali na ndako, tous les problèmes oyo ezali kobloke yo pour ne pas penser comme ça obscurantisme wana ozali kosambela nkolo sambela esika ezali tala esika ezali ozala baproblème particulier nayebi ke baproblème ebele ekoyela baoyo ete Satan a pharaon par tous les moyens uta na libota lokola nga nazalaki. Parfois l'étude non ne marche pas, misala ezomarche te, mais tu es intelligent, libala ezomarche te, ozali na yo kitoko. Or ezali une force là ezali derrière à partir pour agir à partir ya libota. Ngai on a commencé à agir à partir ya libota. Je peux vous rappeler un témoignage aussi. Mon grand frère avait dit à mon frère, avait dit à mon père que ce monsieur ici, il ne faut pas lui payer les millions. Il y a un penza to botami tata moko moko. Au pese mbongo. Alors nga nazo bima premier de la place. Papa nga atali abi mais ce n'est pas possible. Pourquoi na foutile mbongo à place? Papa a bomba kiango a epsinga. Mais na lekaki na la place mutali boso kosunga yezana. Na eko sosola prenga bino ana. Wana ezalaki na force moko na simango elingaki te ke ngai na bino po lobby parce que na nzela na ngai lobby ibota lelo eza ekolo isi nazotanga etango sango malamu nazopesa mpona ekolo ezali manœuvre diabolique ndeko nakoko yebi soki bapharaon ezali baentreprise religieuse bapharaon ezali baloge obozoni bapharaon ezali basecte oyo ebele ebele bakréer biloko wana mpona korécupérer bacongolais jamais bakotana na mokeli na bango promese wana ekele mais yo nde oyo motema mpenza ya nkolo ezali nayebi ete soki ozali na baproblème yo nde Moïse yo nde Josué yo nde baproblème eza ebele ndenge nga mpe nakutanaki nango oleki mpe bareligion ebele ça ne sert à rien luka Yesu Masiya sikanga okota na ekolo ya Yesu Masiya akufaki na ote lobi yo otala likambo ya ekolo tozokota moko mibale misato te tokomi ekolo ya Yesu Masiya. Soki tokomi ekolo ya Yesu Masiya ebele Bible elobi na Proverbe 11:11 mboka epambwamaka na nzela soki bayenge ebele bakomi ebele. Mais na situation tozali boye elaka ya Congo toza nango topesi Yahweh mokongo ezali pasi tokota ebele changer oyo ezali position na yo okota na ekolo ya Yesu Masiya nzambe akochanger situation na yo tika oyo oyokanga soki malako esimbi yo quel que soit baproblème no reconnaître que position na ngai na relation na ngai na Yahweh Yesu Masiya eza malamu te ondimi kochanger na linga na sambela mpo na yo kolo tika ete baye nyonso balandi ngai na nzela ya bilili na nzela etando moke oyo bandimi kokota na ekolo na yo bachange position na bango bareconnaître ete bazali bana elaka na kati ya mboka oyo lokola bareconnaître kochange position yo mpe change situation na bango totalement change yango bamona nkembo na yo yawe bamona nkembo na yo nati mpe mboka na biso maboko na banda bo bazali likolo ti na se ke esprit ya kochange position ezali tika lokumu ezonga epai na yo na boyo badimi yako ndeko nazolanda moke na mboko toza na baparti politike mosusu babengi yango banationaliste bamosusu babengi bakombo ebele lokola bareligion za ebele mais totala soki banationaliste bazali ebongo baoyo mosusu komba na bango ezali komba ezala bo babe banationaliste o banationaliste komba totikali nango ezali tokola ekolo ya Yesu Masiya awa na Congo
na banzi kuna pe ete bo revoir lolenge na bino boko éduquer mamas bobenga mas na bino bato bozali ba envoyé à Jésus-Christ pour tokoma ekolo ya Yesu Masia tokoma une nation pour tosepela. Ésaïe chapitre 1. Ésaïe chapitre 1 verset 19 dit: si vous avez la volonté, vous allez manger le meilleur fruit de ce pays. Soki toti volonté lelo tokoma ekolo ya Yesu Masia tokolia bomengo ya Kongo moto aya koyiba mwaza parce que ye mokolo ekolo akozwa biso en charge ya kokoma nzambe na biso. Tika nkolo apambole esiko zali benga biso na numero oyo eza na se, benga biso numero ezali koleka na ba problème, benga biso pe nazosambela na pesi numero 240 plus 243 900 91 52 11 plus 243 900 91 52 11 plus 243 81 083 20 97 plus 243 81 083 20 97. Tosambeli pe nazali kokaba mboka na biso epai ya oyo akelaki biso Adonai oyo aza na mposa ete tozongela ye totika oyo ezali baloge. Kolo nayebi ete message oyo epamba te na ileko oyo, nayebi ete baoyo oponaki balanda message oyo na site bazali, nayebi ete okokoma ntina suka Kongo okokoma nde ekolo na yo. Tika ete Molimo Santo mema message oyo partout. Tika ete banda likolo na bakonzi na badomaine nyonso ba responsable nyonso bazala atteint na message oyo osuscité oyo ezali éveil ete ya solo tozala conscient ke bitumba na biso tokoma ekolo na yo. Nayebi ete okokola pambola moko na moko tina suka moko na moko se sentir fier d'être congolais oyo azali na kati ekolo na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen.